Boy Boy, Beuntrudi la Efe, Ingénieur Boy Boy Record. Une épidémie qui n'a jamais existé dans le monde, coronavirus. C'est pourquoi nous, destinés de l'homme, les chouchous Mukila et papa la seconde, devant notre ingénieur Boy Boy, Boy Boy, nous sommes là pour vous présenter, éviter les coronavirus. Il faut laver les mains régulièrement, régulièrement. Coronavirus, maladie mabe. Coronavirus, eza koboma, eza koboma. Coronavirus, maladie mabe. Coronavirus, eza koboma, eza koboma. Yah man, contrôle ma non violence. Rastafari. Non coronavirus dans ce pays. Yes, man, contrôle man. Et là, Papa Shishi Mokira. Eza motuna nazali kotuna. Coronavirus. Eza nini? Papa la seconde. Ndenge bakolo baloba mokusa na mokongo esengeli na moto akokwanja. Matidiliti. Mokulu. Coronavirus oza koyoka eza liwa te, eza démon te. Coronavirus eza maladie mabe oyo ipanzanisi na mokili mobimba, oyo eza koboma, eza kokipe anzi te. Yango wana nde balobi mpo tomilengele na yango lokola mokonzi ya mboka ka alobi esengeli tosokola maboko, sokola maboko na yo régulièrement na sabuni. Coronavirus, maladie mabe. Coronavirus, eza koboma, eza koboma. Coronavirus, maladie mabe. Coronavirus, eza koboma, eza koboma. D'abord kasi ngai lesusu mokila oyo ngai namoni na ngai coronavirus ezali étranger. Coronavirus ezali étranger, abotami na mboka na biso te, akoli mpe na mboka na biso te. Kasi ndenge nini alingi aya komikufela na mboka na biso? Biso toyebi maladie oyo, biso tobela wuta bokoko na biso. Biso toyebi liyanzi, biso toyebi sikama, biso toyebi maladie ya ndeke. Kasi coronavirus oza komona te, kasi kisi nango loko ezali te awa, seke aza mpe étranger, seke mpo tozongisa ye. Tozongisa ye. Coronavirus, maladie mabe, ezoboma, ezoboma. Coronavirus, eza koboma, eza koboma. Sala keba na yango, sokola maboko pamba pamba po bongisa lobi na yo. Tala, ingénieur Libalibai, nalobi ye kata mikinzi wana nakuyemba lisusu te. Akomi nani mpo nayembayembaka ye mingi? Tikanga nabwaka na ngai ta kobwaka. Ibele te, ibele te. Mokonzi Justin Diasilwa, TTB Veni Milan, Radio Télé La Joie. Mokonzi Guilin Ngoma, Chance Kodila, Radio Télé Zola Silwa, Papa Rigobert Malalako, Mohamed Lukebana, Radio Télé Bangu, Jean-Paul Kiangana, Joli Toko, Radio Télé Sara TV, Papa Didi Lukwamusu, Mama Mamiki Alanda, Radio Mwinda. Bienvenue, fruit de l'esprit, sokola maboko. Ya Yula Boss Makanda, sokola maboko. Ya Gilin Semase, balobi avant tolona bien tosokola. Madame Anaminga, sokola maboko. Pasteur 150 $, c'est quoi? Sokola maboko. Ingénieur Baiba, tosokola maboko pambapamba. Gouvernement, kanda ya mbongo, kanda ya mbongo. Bolingo TV, Lingala Facile, KKB. Mbuta mena kutwala, KKB toujours. Mama Rita la seconde, Royaume State. Mogrosokise ya Mamuke, Mama Seravi Makese, Bodi Oto, bamama na nga tombola losakwe Zeke Fumba Mongala solosolo, Président José ya Bakongo, Gile Semase Joel Pilipili ya Mama Merveille. Ah, boy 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 boy, isi nango seke nakobaka nga susu te. Boy Boy, Tony la Efe, Ingénieur Boy Boy Record. Eza koboma, eza koboma, korona virus, maladi mabe, korona virus, eza koboma, eza koboma.